Basakoli, mais seulement bangodi. Madokusu Papa Eli. Yo moto olobaki omemanga na pays ya bamaravilha, lelo otiki nga na shkurida. Kotala motema na nga esila ekundama molo nyonso motema na ngai. Piqué, es natural, nunca piqué, nunca piqué, nunca piqué, es natural. Minha baby vem, me faz o teu refém. Juro nunca vou te largar. Sábado também, dia. Domingo, dia. Terça-feira, dia. Kaka maske ezobikisa. Tokutani na moto ya niongo alekani, nga mpe nalekani, moyen ayeba biso eza. Nakei pilipili limenelia bandaka nga nakokende. Angola ultima hora, chaîne yaka moko. Angola ultima hora. Eh, naloba sino nini? Yango kaka ti. Okoelobele pa wapi? Eh, osali lelo ekoti lelo. Eza te kosala lelo ozela ba une semaine ba te kaka lelo nyonso eleki lelo. Ingénieur, bravo! Angola ultima hora. Vraiment eza fete ya ba artiste, donc ba musiciens, ba comédiens, ba cinéastes. Lelo eza mokolo na biso, eza fete. Boa tarde, boa tarde. Ah, Yakaninda, Yakaninda wetu, leader ya pembe. Balobi, oyo eza nango, donc hommage ya père na biso Takinga. Nga pe fila en tout cas naza invité. Po ba mosusu baloba, oh Shusha, fila ba nini, nga na pe naza invité. Ndeti kaka tomema bino na ambiance mpenza ya barumba. Vieux aza mokolo, talaka ndenge aza wana, aza mokolo, donc faut tozongisa na ba nostalgie ya ba empire, ba OK Jazz, ba Koffi ya kala, donc ba nostalgie wana mpenza il faut tosala yango lelo mpona vie na biso. J'espère bien que boza kosepela. Staff avokumbi Sunda Mandangi, c'est que bien. Namoni lokola ndoto maswanga natikili bango, natuni mpe na bandeko bangai bayebisinga kotikikini malebo. Kikata. Natambola loboko nga na popola elamba nga napesa Shusha Lumière ambotela ye nini natiki mandaka nga na kokende ngai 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 kotala natika mwa kalanga Rosa le Blanc nakei pilipili libende bandaka nga na kokende Giva Santa ai Champagne Bogara ba DJ ya mboka, hein? Namoni lokola ndoto maswanga natiki libongo, natuni mpe na bandeko bangai bayebisinga otikikini malebo. Natambola loboko mpona popola elamba nga napesa Junior Morinio ambote kini natiki mbanaka nga nakokende kotala malela natika ye mwa kalanga nakei pilipili limenelia bandaka nga nakokende monano ya masuwa itemekolano biso osala kopo à la santé tobengi Wendi Saki Buluzie mobembo ya bakuba. Também, do que também foram parte dos colegas, do que todos receberam ensinamento. Estamos aqui com o nosso atriz, né, comediante. Vamos ouvir o que ele tem a dizer, porque Bosolo na Música Oficial TV, estamos sempre presentes. Vamos ouvir o que tem a dizer. Qual é a sua alegria estando neste lugar, vendo que Papá Takinga foi, criaram isso a homenagem a ele? Qual a alegria que você tem? Yeah, nasepeli vraiment na hommage ya Papa Takinga, ça me fait vraiment du du bien en tant que artiste comédien reconnu aussi. Ba hommage ya boye faut basalelaka biso ngo tant toza en vie boye, ça fait du bien, ça fait vraiment du bien. Biso bato bandi yango na Angola, na Luanda. Alors nakoyebisa mpe na baninga oyo baza na Congo, bavieux oyo baza liboso na bango, il faut basalela bango babiloko ya boye ntango baza nano en vie. Bonsoir Rwanda! Bonsoir Paris! En tout cas penza bo excuse nga mwa moke na nenga kosakana te, bolimbisa ngai. Ba Bongama tosambela. Bongama tosambela. Bongama tobondela. Bongama tobondela. Double poche kadi kadi ma bongama tosambela. Bongama tosambela. Bongama tobondela. Bongama tobondela. Mama na Yesu kombo na ye nani? Mama Maria. Oh, toleki. Tata na Yesu kombo na ye nani? Joseph. Oh, toleki. Nani atekaki Yesu? Yuda. Ah, toleki. Nani apakolaki Yesu mafuta ya talo na nzoto? Mwasa ndumba. Ah, toleki. Yesu abwakaki liboma mpo banani? Na bangulu. Ah, toleki. Batekaki Yesu na mbongo ya nini? Mbongo ya bibende. Ah, toleki. Nani ayibaki elamba Yesu? Congolais. Ah, toleki. Eh, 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 bino mibali ya Luanda, soki olingi mwasi, mabele eza nanu na aleluya, chéri nalingi yo. Soki ekiti na me, ye te, yo nde. Merci mpona bosini Lukwikila, Parasoleil ya Angela, Platini Lukwikila. Hallelujah. Boss Rossi Lulendo. Espoir Ngoma Yonzika, Solo Ebembe. Mama na biso États-Unis, Maboke. Oui. Christian Minerva. Bomba bombe. Mabe. Kosekese esekisaka. Kosekese esekisaka. Yaya naza na douleur makasi. Oyo ezali lokola mama na événement mpo nandimaka te biso tokoki lelo na nsima ya papa Takinga tokoya tosala mpe prestation. Oui. En tout cas nanu mpenza félicitation na moto abengisi biso, Nzambe apambula yo. Malamu balongola mikolo ya liwa mpo na nga babakisela yo mpo na libela. Hallelujah Nkolo. Gelor Kinzonzi. Papa Takinga mutu ya pasi. Bon. Aboti bana nef. Eh. Bana mpe bato ya pasi. Papa Takinga mipesa komba kuzonga nsima te. Lelo sikoyo RDC bongi. Tozwi président na biso Fati Beto Kisekedi. Alobi aza na posa papa Takinga akende pa na ye, abongiseli ye 50 000 $. Sikoyo na famille ya pauvre akokende te, akokende te, opesanga réponse. Hey, hey, masque eleki document na valeur, kaka masque ezobikisa. Tokuta ye na moto ya niongo alekani, nga mpe nalekani, moya yeba biso eza te. Kaka mpo na masque baluba baye koloba bwanga bakusukulaka bwa masque. Kaka mpo na masque bakongo baye koloba bakongo baye koloba mudia mudi mwana mudia mudi masque. Kaka mpo na masque batetela baye koloba batetela baye koloba okongolo njoko ombebe wa masque. Kaka mpo na masque bandeko na anglais baye koloba anglais baye koloba ba w on masque. Kaka mpo na masque bachinois baye koloba bachinois baye koloba chicho chichili chi masque. Entrevistado tá dá prazer a Vicky Belani, em Londres. Sei que tá dá prazer a ti. Então temos aqui outros nossos entrevistados. Vamos ouvir quais são os sentimentos, quais são a vontade dele por estarem aqui a este show, a homenagem a Papá Takinga. Qual o sentimento que vocês têm prazer aqui? Porque isso aqui o que nós fizemos aqui em Angola, sei que no Congo não fizeram. Nós daqui demos isso, a homenagem a Papá Takinga. Qual a palavra que vocês têm a dizer? Bom dia, boa tarde, boa noite. Papá Takinga morreu, homenagem, estamos aqui. Desculpa, mas não está dando acesso assim. Bossola na Música Oficial TV está aqui a dizer que o Papá Takinga está vivo sim, porque estamos a dar essa homenagem a Papá Takinga. Ele foi um atriz, comediante, músico. Então estamos a poder dar essa imagem. Você sabe como é que é? Obrigado, com licença, muito melhor. Sim. Oui. Sim. Estamos aqui, homenagem de Papá Takinga. Uau! É muito coisa mesmo. Passou, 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 passou mesmo. C'est ça, oui. Obrigado, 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 obrigado. Cuidado, cuidado. Obrigado. Dá pra ver que também não estão com máscara, vocês estão a cumprir a ordem, hã? A ordem de segurança? Yeah, segurança mesmo, comprido, comprido. mesmo, 50. Está na vossa máscara. Yeah, a máscara, boleia. Ok, muito obrigado a se ouvir aos nossos comediantes. Ouais, lokola eza hommage mpona papa Takinga, le monument vivant. Un mot juste mpona koencourager et puis un mot aussi mpona ba initiateur oyo bazwi masolo, baorganisateur, c'est-à-dire mo maloba mpona bango. Ouais, en tout cas, ba coup de chapeau, ba coup de chapeau pour na vie. Ça les loka bien. Merci pena. Faut topesa ba coup de chapeau pour événement abeti. Bato mi basalaka yango soki moto akufi, mais ye asali yango, aza nano vivant, asali yango. Donc faut koféliciter ye na vision na pensée na ye oyo azwi. Donc nakoki féliciter makasi, mais na respecte ye susu makasi mpo azangisa ye kotina invitation te pa bebe santé. Ntango arespecte nga, nga mpe na respecte ve po aza ancien, ancien, ancien na mosala na biso oyo, aza ancien. Donc ancien. Ouais, parce que makambo lobi eza ya solo mingi, bakanisaka soki aza déjà likolo, oyo baza na se ndila aza suna ntina nango bango te. C'est-à-dire déjà kotina invitation mpa na yo amanifeste gratitude, c'est-à-dire biso mpe toreconnaître yango. Alors bebe santé, lokola eza hommage mpona papa Takinga, un dernier mot juste mpona lisolo kaka oyo ya mwa moke tolekisi na biso. Ouais, mwa moke na koloba mingi ya kolobela te mpo kopesa ve merci na pensée na ye. Nazoki kovanda mpona biki bato mosusu bazela ngai. Encouragement na bino bo mpe te bozosala émission oyo, kola pambola bino. Le grand journaliste, mon père Roland, napesi bambote na ngai na papa na ngai, ingénieur na ngai, bravo. Mama Shusha Lumière, place ozali, sadi nalakaki bino, nabombeli bino no minduki, eh? Nga nasali vraiment musique, sadi nasala nanga église te. Ai. DJ, dia no mata dia. Volume s'il te plaît, volume, volume nalingi na confirmer bato oyo. DJ Kasika. Volume. Hey. Ça c'est Chadé Maniga avec Chiquita. Ah, yeah. Segunda, terça é nosso. É nosso. Quarta-feira, quinta também nosso. É nosso. Sexta, sábado também nosso. É nosso. Domingo, agora também nosso. É nosso. Ale, Chiquita. Dia no mata dia, dia, dia no mata dia, dia, dia no mata dia, dia. Sábado também, dia, domingo também, dia, terça-feira, dia. Analetama, mujitoke. Analetama, basitoke. Analetama, mujitoke. Analetama, basitoke. Analetama, mujitoke. Analetama, basitoke. Analetama, mujitoke. Analetama, basitoke. Mujitoke. Angaye. Abiswe. Tosali nini? Chucha Lumière, mon père, mon boss. Makolo misatu, makolo misatu, ata, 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 a terceira pena, a terceira pena, ata, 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 makolo misatu, makolo misatu, ata, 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 a terceira pena, a terceira pena, ata, ata, dia no mata dia, dia, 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 domingo dia, sábado dia, ata, segunda dia, ata, quarta dia, Hey, DJ JCB. Nalingi namona bulu. Nalingi komona bulu mingi yekala. Dambla bakoyekala. Angola ebina. Oyo nde Shikita. Mama. Avec Shadai Maniga. Ok. Etire bango na nzela. Shadai Maniga. Ekosimba te. Não tem problema com ninguém. Quero só passar. Angaye. Abiswa. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, ninakufa. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, ninakufa. Analeta, mujitoke, analeta, mujitoke, analeta, mujitoke, analeta, bajitoke, analeta, mujitoke, analeta, bajitoke, analeta, mujitoke, analeta, bajitoke. Maji. Aleti. Oyo nde Shikita. Tubula, tubula, se, tubula, eh, tubula, tubula, se, tubula, eh, asina, asina, ma, asina, eh, asina, asina, ma, asina, eh, asina, wa, asina. A entrevista está dando acesso à Mônica Lulundula, na França. Então estamos aqui com Shaddai Maname. Shaddai, que deu o programa hoje. Ai, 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 ai. Voz da Angola, voz do país inteiro. A voz linda que está batendo ao grupo, a nosso programa Bolsonaro Music Oficial. Recebemos agora o Shaddai. Shaddai, o que tem a dizer acerca do programa? Sei que a homenagem a Papa Takinga sendo convidado neste lugar. Oui, bonne noite, bonne noite. Nasepeli vraiment na événement vraiment ya lelo. Nasepeli vraiment na événement ya papa na biso Takinga, l'artiste musicien comédien vraiment. Sadi makambo eleki vraiment kitoko. Papa place ozali umela bambote ebele ebele. Ok, Shaddai, estamos muito agradecidos porque Bolsonaro Music Oficial TV gostou muito de ti. Eu também agradeço aquele também que acompanha sempre o nosso programa e fiquem sempre ligados. Mr. Medusa, não te largo, não te largo. Essa noite é só tu e eu. Eu vou te amar e te cuidar. Baby, o teu jeitinho me faz bem. Mpo na président Carlos, na présence na yo na kati ya hommage ya papa Takinga, tosepeli vraiment, merci ya trop na présence na yo. Ozela toujours kocontinue bozwa baimage, bomona baspectacle, cerveau monteur ya makasi, merci vraiment. Makambo ya boye esimba, en tout cas mpa na ye makambo nyonso asala esimbaka. Lilkis Fashavo. Boa noite, boa noite! Aqui está Lil Kiss. Sabe em português é que? Pequeno beijo. Mas quando dou, fica grande. Convido a poderosa Jopina, DJ Claudio no palco e o meus dançarino. Estou com vocês. Aqui está Lil Kiss para arrasar. E eu peço a vosso apoio, porque vão sentir a esquema. Aqui é para estragar, não é para brincar. Lil Kiss em ação. Estou aqui. Prepare Lil Kiss em ação. Eu no mic caso vibração. Controla esta manão do jajão. Estou a levar sério o meu caminhão. Controla a velocidade. Eu sou cru com a capacidade. Ama Lil Kiss, bem acompanhada. Ivônia, DJ, põe só um beat pequeno, que não vai durar muito. Faz favor, só um beat pequeno. Calma. Chama Lil Kiss, bem acompanhada. Ivone Americana, Contraste Record, DJ Cláudio, Jimmy do Arraso, é caso pica, é caso pica. As damas só querem picar, as damas só querem picar, as damas só querem picar. Chama Lil Kiss, bem acompanhada, Ivone Americana, Contraste Record, DJ Cláudio, Jimmy do Arraso, é caso pica, é caso pica. As damas só querem picar, as damas só querem picar, as damas só querem picar. Nunca piquei, nunca piquei, nunca piquei, é natural. Nunca piquei, nunca piquei, nunca piquei, é natural. Você nunca picou, nunca, você nunca picou. Uai, você nunca picou, nunca, tchê, nunca, tchê, nunca. Nunca, você nunca picou, uai, você nunca picou, nunca, tchê, nunca, tchê, nunca, nunca, uai, nunca, tchê, nunca, tchê, nunca. E o que se é ação, a força perturbação. Já cheguei, controle então, eu vou acabar com vossa emoção. Sua jaga de uma pica, meu é ginásio de sua igreja. Um dia vão acabar, tipo pão na açúcar com poeira. Controla a velocidade, crua com a capacidade, não uso pica, meu é natural. Crua com a capacidade, não uso pica, meu é natural. Não uso pica, meu é natural. Não uso pica, meu é natural. As damas só querem picar, as damas só querem picar, as damas só querem picar. Nunca piquei, nunca piquei, nunca piquei, é natural. Nunca piquei, nunca piquei, nunca piquei, é natural. Você nunca picou, nunca, você nunca picou, você nunca picou, nunca tchê, nunca tchê, nunca, nunca. Você nunca picou, você nunca picou, nunca tchê, nunca tchê, nunca, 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 uaia, nunca tchê, nunca tchê, nunca. Controladamente pura, muito grande como altura. Não hoje já sou madura, vocês são pica sem postura. Ah, tá, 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 ei, faca, ba. Com essa jogada da zunga, tá pensando que sou camanga. Eu sou Ivone Americana, a boba nega angolana. O meu corpo é sensacional, cê pica é natural. Abertura, o que tem atrás é pica. As damas só querem picar, as damas só querem picar, as damas só querem picar. Nunca piquei, nunca piquei, nunca piquei, é natural. Nunca piquei, nunca piquei, nunca piquei, é natural. Você nunca picou, nunca, você nunca picou, uai, você nunca picou, nunca tchê, nunca tchê, nunca, nunca. Você nunca picou, uai, você nunca picou, nunca tchê, nunca tchê, nunca, nunca, nunca. Lokolo moko lokolo. Lokolo, lokolo, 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 lokolo moko lokolo. O caminho foi o boi da 10 Mas na eu fiquei maluco. Não saio daqui desse Já estou na roda, o toque é loucolo Chamo o ciborgue, não esqueço o chocolate. Sexta maluca, dali me gostou. Tudo me surpresa, linda kama solo. Mabingu yango yokokukana te DJ Jimmy na Barcelone. Bayaya basengi kupeni kalingani ngola kakama kakama Amerikana kakama kakama. Chopino kakama wo wo wo. Eh mwana mama kobukana te Estamos aqui com a Lil Kiss, que deu o programa aqui hoje, ai ai ai, deu show. Hã? Grande culturista, hã? Que está aqui, que veio aqui acompanhar com a homenagem ao Papá Taquinga. Também a presença dele foi muito bem, hã? Foi convidada e também correspondeu ao convite. Ela deu o programa. Lil Kiss, como é que você se sente? Dá o show diante de todo o público que está aqui presente, que gostaram do show que você deu e também pelo convite que foi feito. Epa, isso é um, eu chamo que bombom melhor. Ai, ai, ai. Porque não é primeiro, não é o último show, né? Mas eu gostei tanto, senti aquela alegria, né? Porque já doei vários shows, mas eu amei tanto, foi uma boa gente, gostaram. Mas eu digo que não são todo mundo que pode gostar, né? E o que gostaram tá bom. Não é como dizem que Jesus Cristo não todo mundo que lhe agradaram. É como eu também, não todo mundo que vai me agradar, mas graças a Deus estou no top. Estás aqui para agradar e agradaste. Agradei mesmo. Yokobomanga ye Yokobomanga ye Yokobomanga ye Sia Dangola Penda Yokobomanga lelo Adebuka mukendi mama makoso Papa ozobomanga lelo Yokela motema na yo mama ye Mama Mida Butu Maître Mendes Mama Nefraimi Bula Miki Leader Ezalaka na ntango soki nalamuki jour edede yo ezalaka ouverture ya journée. Mercedes misekomaki aveugle papa mosi balobi okomi elima bimela ngai ata na ndoto monoko na ngai ezwi choke ya koprononce mo je t'aime. Jusqu'à tika echange. Soleil Bokwala. Bandokota na motema na nga okumba makolo nyonso motema na ngai. Mokolo ntango ezalaki yo bajelu na likolo basepeli te basalaki yo kitoko tro. Nikisha Thomas Sebula Patron. Dr Marcelo Osadi c'est toi que j'aimais. Tu es la fleur de mon père. Otali nyonso mpona ngai. Namonaka moto akokani na yo te. Yo nde papa ya bana na ngai. Mama Hortense mokonzi ya mabe na yo. Lelo bazolanda mpo oyo osala ngongo me soki eza te bakokima yo. Bebe ezongela bolingo no. Jete yokobomanga lelo. Kadi Kadi Mabosa DJ Pavel. Tiambesi milingaki mbangu oyoki egenie del visionario. Gédéon, tonga nyonso ebe, bebe chérie, yaka bebe, tonga chérie. Ata kutu mazwa tolanda basilisaka yango ya yo bolingo yo ozosilisa te lote ya finissage ya bolingo yo soki ozalaki elamba na ndenge na ndima nazala ta nzoto mpo nasala na yongo kolesele la patrona Nicoleta place de star bolingo napesano eleki ya dana ye na jardin delenge nandimi nazala nanga ata reserve na yo héritier génération. Eza bongo je t'aime kani ndo bapenga papa bisenga senga lelo eko masolo ya malewa sadi toyoka ye nano mwa moke quoi, hein? Doudou Cabral Luindula, pièce de rechange originale, toyoka nanu je t'aime kani, je t'aime kaninda, bonsoir. Bonsoir, bonsoir Oli. Bonsoir. Ouais, tomoni yo awa na hommage ya papa Takinga, pa na yo papa Takinga aza penza nani? Ouais, papa Takinga mpo na nga aza nano, tobengaki nano icône na ntina, tobengaki ancêtre na ntina. Mpo na ngai aza ebele, mpo na nga vraiment aza le seul père oyo ngai nasolaka ne bien na moment nyonso wana mposala nasola père, nasolaka na ye moment nyonso na nabenga ye, nabengaka ye sans complexe, bayamba nga mpe dans le bien, tosola mpe bien. Donc mpo na nga aza un plus na carrière na nga parce que naotosala film amitié avec papa Takinga, donc c'est ça quoi. Oyo ekoleka mpenza na BMTV la Bridge. BMTV la Bridge, la Bridge epai ya Brigitte Maya. Vraiment je t'aime kani na ye yo olobi na nga babengaka papa bisengasenga, mais nalataka bien koleka bango nyonso, nazwaka mpe bien koleka bango, mpe na vivaka mpe bien koleka bango, kaka na kosenga wana. Donc c'est ça quoi, donc naza Irène Tseka masolo ya bilamba ya solo, hein? Miguel Ndofusu, c'est-à-dire mpo lata kitoko boye lokola Roli Ndomba, osala kaka 923 42 42 92, ozwi Miguel Ndofusu. Je t'aime Kaninda, apparemment likambo etali hommage, bahomenageaka mingimingi moto aza de son vivant te. Ezalaka mingimingi omona moto akufi, nsima nango baloba basali hommage mpo na ye. Mais likanisi ya kobimisa kosala hommage mpo na motu oyo aza nanu vivant, mpa na yo ezolobelo nini? Mais papa Takinga azomérite yango. Tokosalaka hommage kaka so moto akufi te. Lokola asali mpe trop, abimisa mpe bato trop, ndenge mpe jetem ngai nabimisa mpe bato trop na Angola, na façon mpe bato ebele na Angola. Papa Takinga aza icône, eza normal basaleli hommage mpo nani akufi te, ye mwa mona yango, parce que lelo so akufi akomona eloko te. Eza berere tobanda osala à l'époque. À l'époque tobandomonaka hommage fo basalaka na moto akufi, mais moto akufi te, so basali hommage, ye mwa azomona bisengo na ye. Ntango akoti azomona ye mwa azomona ke non, oh c'est bon ko bato balinga ngai, bato balinga ngai. Takinga azonga nsima te. Donc oyo mission Héritier Watanabe, naza awa na Luanda, naosala baparcours na ngai kadikadi maboke te. Soki ozosala eloko ezosimba te, batikaka eloko eleki, tika ezali te. Naleli oyo eza ofisi na ngai LNS Production, Mouzaya de Simba, le boss ya maman Hélène Sébastien. Miso bato baluki motamba, mafandi kimia, motema ezotanga makila kaka ya moto alakisaki nga nzela ya paradis, lelo meminga na lifelo, motema pasi ye luzadi osimba. Noah Simba, Peter Schengen, Kalusha Putumani. Yememelinga maladie incurable, bakangi tata mosindoki, et pourtant c'est toi mon seul remède, luzadi osimba ya Desamba Ndonga, Dr George Carlos de Switzerland, Magali Bindenge, mama na Roten, Alexi Marcia, bana nanga motema pasi na Sans toi ma vie n'a pas de sens. Nanu nakufi te, osombeli nga soki bakangi mandalala na quartier. Attestation de décès déjà signé. Félicitations, lelo okomi célibataire, babanda baganyenga. Kobosana moto motema elingi kaka ya moto olakisaki nga bolingo, pourquoi lelo ebebelinga sonanga lilita. Starki Kasongo, Pedro Kabala, Moblendo Mbasi, Prise Matezo, Sama Rodriguez, Baba Maestro, Carlos Cavallo, ah, eh, eh. Pasi ya komiseleki oya kozanga ye luza ye tosimba kolango nango bale na revers de la main yoki te na le lendemain nasali ya bernard Coste lokola soldat na front. Dams mopanzi sango. Sécurité. Encore sans système immunitaire. Simba luza yayo. Enika Penda yaya Loki Utuma Yeba yo roumain d'amour na ngai. Tala combien un peu de temps yo rendre poussière. L'espoir totongaki pendant des années de Dieu rabais. Luzaya Simba. Sache que maintenant l'espérance à vie na ngai ekomi na compte ya rebours. Désolation na remords yango esprit na ngai na perte de sens de l'humanité. Tout est détenu na les lumières. Aujourd'hui dans namona biso ekomi désert. Nsima nga na nsima na yo plus rien n'est bien libre. Yo moto olobaki omemanga na pays ya bamaravilha, lelo otiki nga na shkuridan. Simba bolingo na yo eza lokola Afriki, baje nyonso na kati nanga ezali ye. Na makambo mbe mabe nake na cheval na je ya diemba ya kulalela ya kofukama ya kotengama. Aitititi Debora Fataki Faita Muluba Andrew de Paris Aitititi Richie Bokoyo Junior Amori Grand Libaku Mr. Brown motema pasi soki nakuti yo na mbande luseye yosimba yanga nzoto eboya koswana ye luseye yosimba yanga nzoto eboya bitumba ye wapi mpema yango ya koswana nga na bana ye wapi nzoto yango ya bitumba luza yosimba papa pasi ya kobungisa eleki oya kozanga ye luza ya yosimba na regarde la main yokitenga lelo demain natuka pabuneku dalasha narepaste lokola sola na fond le sacré grâce à defendama ekomine sécurité komeka son système. Ngelanga Alexis Olomba Rod Mbemba Mr People Boss Ali. Bolingo esali fondation na nzete oyo tolongaki na yo na tata jardin d'amour, tolongoli nga na sourire de mes lèvres lokola mwasi kitoko adidefo na visage. Luzaya Dosimba, Luzaya Dosimba, je suis mon pépé. Ingénieur Yenika Liza Palanga ya Chotanga. Héritier Watanabe Boss Live qui a vu le père a vu le fils. Daniel Massaro l'honorable, Rodrigue Bemba Tchabachuba, Brice Sapeko, Jean-Marie Kabea, Fazil Bandoma et Jem Kanda, Viking Kutu Moussa Mach, Ricardo LNS, Savannah Prince d'Angola. Soki vrai ou pas? Oui. So eza vrai, salaka ata vocal ya nzembo moko ya album ya Héritier. Nga na yoka, bato mpe baconfirme. Ocomprendre? Acapella wana. J'admire beaucoup ces mondes, malgré ses mœurs parfois immondes. Mais je déplore surtout cette envie qui m'enlève toute envie. Quand il faudra chaque jour refaire le même parcours, toujours en quête des bonheurs qui nous guettent, ne lève pas firmer. Ton absence dans ma vie, c'est mon inquiétude, ça miel le temps. Te toucher sans te sentir, que le souci je n'en veux plus. Merci. Moi maboko, moi maboko, moi maboko, esalaka bien, moi maboko, merci, merci, merci. Wana bokomesila na bebe sebondo wana nanyango wana bebe na ngai wana basindombe na Fatima Sylvie Patrick Bola Bourgeois na Sylvie Mimbo Japani Mangunza Gile Kiviti. Multimillionnaire aza na monde bisepisa baposo baliakango na se ya mai te posokamata likolo ekolebese napela na vese na bolingo na beti mabe patiso balimbisanga ye pardon limbisanga. Berta Konga fia catalogue. Balimbisanga ye pardon limbisanga. Jino sasa isi. Soki nayokaki conseil ya Tia Messi, soki nayokaki conseil ya Papa Make, soki nayokaki conseil ya Tia Sinu, DJ Anelka azalaki bobengelanga DJ Fogo, bobengelanga DJ Ernest Dus, bobengelanga DJ Mandela, bobengelanga DJ Jimmy na Barcelone, DJ Manda na Dora, bolukelanga Gedeon Mercedes, oyebisa ibula nazolela ye kote azali soki akoyokanga alingaka misa filmela suka oyo filme shinaramo ekosila lelo te ngana batiso batelefon ngana yuyaye Madokusu Papa Eli. Matuka makile mondo patakpe ya Lwanda. Tonton Lombi Chupa, Francis Makubu Papa na Chloé, Sophia Thiago na Paris, Tony Manzaka Mobutu, Olga Kimwanga. Garçon Miro Pharmacie Palanka. Bateri Shikito Amede, Matufa Tagile Rankine, Yara Ndela Yami Mama Kosonga na Lele. Olela te o, Balea Carvani Ndongala Bas Sanator Solar. Sa lumière mama na Manase, Willy Ndeke Eugene Kazo, Tom Semo Pondesango Papi Bailo Paulo Kidulu. Olela te o, Général Alphonse. Florence Makoso, Pichu Matavwanga, Mama Micheline Mbunga, Giscard Tseka, leader ya Kimbango, Bokul Manouche, Tia Chassi, Mi Fleur Lionel Messi, Liza Moka, Christophe Bokata Fumbwa, Guylain Dimeni, Ingénieur Mwaku. Mbala ya Balimbala, Ale Miese, Ale Biso, Ipo Wali Weston Timbunde Rite Pamama. Edo Sola, Kati Sola. Président Monianga, le reste du monde. Yangi Kocheta Monica, Karoi, Pe Makasu, Ile Mwengi Boyebisa Lekene Millionnaire. Freddy Sécurité. Bachande Kila Kana Sikre, Betoko, Pepito Unitel, Espoir Ngoma Yontika, Vie Christu, Kasongo Liebo, Abe Bakala, na misapi ingénieur Ogi Lusala, Ati Mai, Matete Bomoko, Fabrice Mayele, Feli Mayele, Mutira Mayele, Chamalenge Mayele, Yawili Zaza, Michel Bakalela Manela Mafani Kitoko, Champion Kasereka Gires, Junior Kimbungu, Junior Galeno Bouchou, Konde Dongo Domos Congolais, DJ Harry Maestro, DJ Global, Galor Kintonzi le roi stage, Guy Ministre Tucson, Maître Chano, Ingénieur Platini, Jekas Nkoi, Ige Madibanza Motema ya Chimène na Bruxelles, Tresege Bacharge, Yazaza Kimbangu, Jonathan Djogo, Adida Mengu Mengu, Pichuka Nukona, Motema ya Tatini Bangu. Animateur ayembi et puis ce qui est vrai, abimisi nzembo na temps ya coronavirus, asali yango clip et puis ebimi aosala promotion nango na ba fo perso na parti ya soba te. En tout cas baza bato, il faut kosoutenir, baza bato, il faut kosoutenir. Donc nzembo ebimi na temps ya coronavirus, ti bosala clip kaka azalaki présent et puis réalisateur ezalaki Choucha Lumière. Donc baza ba Choucha, en tout cas ça vraiment Choucha, en tout cas avec cette vision, Nzamba bomba yo, abatola yo, ba boss na biso boza présent, aza mutu faut soutenir. Donc ba makanisi eza ebele, il faut tosala. Oyo bafoti te, bafoti oyo bafoti te. Eske yo mazaka benga yo topema banzoma yo elukakanga. Bakoni yo babi oyo ozali kosala yango ya bozoka susi ya bolingo ebebisaka ngo. Kadima ye soki etali ntango bolingo na jwa ebongi yocubanga meli na makondo ebonga yojana motema na miso maloba nanga esali mao ambiance ekoki ekosaka mingo. Lakisa, lakisa, lakisa bilamba mabe. Lakisa ko, lakisa, lakisa bilamba mabe. Wesa, wesa, wesa kumbesu kama mbaya ndaya wesa. Waya. Isore. Dasha, isore. Dasha, isore. Dasha, isore. Alakisa bilamba mabe. Dasha, isore. Dasha, isore. Alakisa bilamba mabe shusha. Nabanzaki kamwindo ponanga kasa motema kasa bomoingo yo kadima ye nani ebomi moto yo waba ye nani ebomi apesi mokongo eboli yocubanga meli na mokongo eboma keoca na motema na miso maloba nanga esali. Mutama lelo nalali te na miziki ya viva na koyemba o namoni yo maeselesele nalingaki natuna motema ebele soni bato bazalaki ebele naboyaki bayebambangaka lelo buto ya mawa lelo nalali te zamundele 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 kabaka ye kabaka ye kabaka kabaka ye kabaka ye kabaka kadima kabaka ye kabaka ye papa Morino Junior ye kabaka leader Tifa, leader Tifa. Petit bakoli mais c'est pas bangodi na rezo bango natali bango abamba bukana bukana. Te maboko wana eza te, maboko wana ndre eza ya contre molema vraiment. Maboko yango eza ya bien te vraiment. Koto ndre babeti maboko te. Ba douanier bo soutenir Shusha te. En tout cas mwana mwasi oyo nde asali label Shusha Lumière anti-stress. Merci beaucoup, ça se passe comme ça. Avant la personne micro, il faut pas personne ta gazeuse, ba sombela ta champagne, s'il vous plaît. Te ba boss baza ebele awa. En tout cas, ba boss baza awa. Avant nga napesa Shusha lumière micro, ngai namonaki ti azobengisa ba boss ba Gelor Kinzonzi baza présent, ba Carmi Tulomba présent awa, ba boss Pablo Kin baza awa présent, ba papa Zakari baza awa présent. Hein? Ba boss ah Jujuju Jujuju Abed Achou aza présent. En tout cas, Shusha so basombeli ba champagne te nga na opeso micro te. Soki bosombeli ye ba champagne te nga na opese micro to mpe na TPA TPA eza s'il vous plaît. Tamso TPA mpe eza. Naozela ba boss na biso tobengisa ye oza wa double poche toza awa Carmi Tulomba. J'ai confiance. En tout cas, vanga na pesa Shusha lumière. Dangola, s'il vous plaît, faut zala wa pena, faut zala ba mona, ba boss baza wa. Ba douanier pe baza awa. Merci maman na Manassé Bokonga. Ba boss, avant nga na pesa Shusha lumière, boso melata quelques champagne s'il vous plaît, s'il vous plaît. Eh, te bana eloko, bana eloko te comment? Ah, tokomona ah, ya pati akawa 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 ya pati akawa. Combien de champagne eza wana? Moko naza na posa ya bato babamba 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 ba champagne bafo basombela ba champagne so ba champagne eza te na opeso micro te vie takinga kota te. Ike papa chéri artiste patron abetaka matolo te. Champagne moko mibale ayayayaya. Ayayayayayayaya. Carrera ayaya mon vieux Carrera. Saluti double champagne mpo na Shusha Lumière. Double champagne mpo na Shusha Lumière. Aïe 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 aïe. The King Seda Gucci contrôle toujours. Carrera Saluti, merci beaucoup. Vraiment, Djou Djou Djou, Abed Achou, Abed Achou. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nazela ba boss baza ebele awa, ba boss baza ebele awa. Carmi Toulomba, double marché, deux champagnes pour la chouche à lumière, merci beaucoup. Aïe, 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 telemako, telemako, s'il vous plaît. Nalinga na mono te. Merci, bamsu baza ba héros dans l'ombre, ça se passe comme ça. Donc azokata yango na TPA, so kati boyela nga papier mpo nga nalinga na simba na maboko. Nalingi makambo te te nalekisaki non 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 non. Boss Pablo King nazomona te ba douanier bazawa to te. Alain Miezi. Alain Miezi Patrick Lidusu namona Alain Miezi te. Nazomona Alain Miezi te s'il vous plaît. Tolingi toleka na deuxième partie. Bosala biso plaisir mwana mwasi oyo aza na ba initiative ya makambo ya minene. Aosala makambo ya minene, asala ba show etikala ko rater te. Depuis azala chouche ya lumière. Et puis depuis akomi anti stress osepelisa biso mpo makambo ya minene eza awa. Et je vous promets azosala film ya 180 degrés. Titre nango eza Ma sœur et mon rival. Sunda Mandangi Shkorei. Aïe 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 aïe. Pablo Kini, Pablo Kini. Ah, ezali mpo na shusha me epesi mpo na nga vraiment makambo ngai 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 ngai. Ah, dangola dangola zwa. Zana tala bien, nga nga tala bien. Carmi Toulomba deux bouteilles ya champagne, merci beaucoup. Nasimbi papier ya TPA. Oza TV Zimbu te, eza pe Zap te. Bandeko na ngai eza DSTV te. Oyo eza Angola ultima hora. C'est-à-dire ere asuka toza na basien awa, faut torespecte bango lokola bapapa John Mbemba. Est ce que bike papa John Mbemba aza présent malgré aza na matanga maloba, il faut amonisa présence na ye. Merci beaucoup na ancien papa John. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oyo eza anglais, anglais, anglais. Mi à la grande, mi à la grande. Omoni corps 6 madoda, ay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 a, corps 6 madoda. Sa mama ne champagne ezalaka bien. Soki ozokolisa bana bon, nga naza nani? Bébé atu bébé elobi Jessica Masamba. Merci beaucoup, Jessica Masamba. Jésus règne. Maria naomona bino te. Keni Moleka, Fresia FK, merci beaucoup. Trésor Limete ya Limete, ya Limete, ya Limete, muito obrigado, obrigado, obrigado vraiment. Tozoleka, toleka mpo makambo ya pasi ebandi. Gloria Shamukwale, Gloria Shamukwale, buba de best. Tozomona Gloria Shamukwale te. Une bouteille de champagne pour la Gloria Shamukwale. Merci, merci beaucoup. Choucha Lumière, avec beaucoup de respect. Public oyo ye awa ye mpo erespectaka yo, econsidéraka yo mpo na respect mpo opesaka bango. Merci beaucoup. Merci, merci, merci. Maboko mpenza mpona Marius Nkosi. Nabaki soirée ya lelo eza mpenza na maboko na ye. Nayebi ke ezokende bien. Ngongongo yango mpenza yango ekoki. Ntango namonaka boye, nayebaka ke ezalaka ngai te, eza nde bino. Mpo na makasi na bino, nga Shusha nazokontinue toujours kosala mosala. Alobi tozobanda mpenza soirée, azongisi su kopesa nanu bambote na ngai mpe nabi bonaiti bonaiti. Bazongisaka kaka, soki ozongisi te, bakozongisela yo. Merci mingi. Tozoleka, ngonga ya papa Taking ekoki. Balobi bakanisaka kaka parce que bokotuna Meshusha Lumière, initiative ya boye ozwi wapi? Baide oyo ya boye ozwi wapi? Babi na mosala na ngai tozalaka toujours na bato ya mayele. Soki entourage no eza ya bato ya mayele, okobanda kosala toujours makambo ya bato ya mayele, ezomonana na miso ya bato. Yango nga Shusha navandaki na bi toleki na bamoma ya pasi ya pandémie COVID-19, corona, tobungisi bato ya ndenge na ndenge lokola bamanulu bangu, tobungisi bato ya ndenge na ndenge. Na moma oyo nga lobaki soki badeconfine biso, tellement papa Takinga abeli mingi, toboyi ndenge Mangwawa atiki biso, ndenge Mindondo atiki biso, ndenge Pululu atiki biso, ndenge Dadi atikaki biso, papa Takinga mpe atika biso sans que tohonore ye na baœuvre ebele oyo yasali na mboka Congo mpe na kati ya Angola. Azokontinue toujours. Yango nalobaki nakohonore ye, nakosalela ye hommage vivant, amona hommage na ye ke ezala ke asa kufi na nsima tohonore ye. Tellement ke likanisi eutaki epa na nga, nasololaki na ekipe ya Angola Ultima Hora, ingénieur Bravo, bavotaki toujours. Esukaki wana te, Pablo King alobi te: "Shusha, idée kozala bien, mais il faut totyango mpenza na maboko mpe bato bamona." Tokotelemisa Pablo King, bobetele maboko. Ye azalaki producteur oyo andimiki atya pake na ye mpo événement eleka bien. Pablo King, le deux cantoran, merci le grand douanier, merci, merci Pablo King. Maboko mpenza, parce que ye moto asali makambo mpo leo tovanda boye. Ok, esuki wana te, azalaki ye moko te. Ntango nazongi, balobi. Mwana mwasi moko ya malamu, ya motema ya malamu. Eza facile te mwana mwasi asunga moninga na ye mwana mwasi, et surtout na Angola o mpe na ba moment o. Mibale oyo a soutenir oyo omoni protocole elati ba polo ya double poche ya Kadi Kadima, nazobenga ye selon mon cœur Kadi Kadima. Atelema maboko penza esalaka bien. Kadi Kadima bokeke double poche. Merci, merci, merci. Azalaki ye moko te. Eh, tozo continuer, nazo tanga ba oyo penza basali ke evenement oyo etelema boye. Boss Alemiezi, Alemiezi, fais-moi plaisir. Yo Alemiezi aza na biso, soko otelema mwa maboko esalaka bien parce que azali oyo a soutenir evenement na nga eleka kitoko boye. Merci encore na presse.